moni elongi moko lokola ngubu hein na moni elongi moko lokola ya ngubu hein na moni elongi moko lokola kisimbi nani wa ya lipopotame hein na sengi na kombo ko benga ye ah yaya pona nini niveau ya ki irresponsable boye irresponsabilité ya boye pona nini yoke no lobake atam mutu moko te na concert wana akufi ah atam mutu moko te na concert wana akufi ebike tangu na monye longi ya tata oyo azabe parmi ancien journaliste azabe parmi ancien porte-parole ya mboka na biso mana bi oh mais lipopotame oyo ngubu oyo aninga loba nini papa e comme ki tina niveau na zo li banga na beta na tv pona monye longi ya tata oyo ya kisimbi oyo tala mutu bulu kovota matama elongi lokola lipopotame ah kisimbi ah ngubu amai abimi na télévision à contrôler la agité mais qu'on comprenne na Congo bateau to considéra ka bateau mayele ya tangwa kala koko le komi koko mi sabango lokaba kizengi yango na ko comprendre que fimbu na yemo ko beta kai na parlement ah et fimbi sa mutu ah na lingayo no kwana makasi ne ko chaka ah ndeko musicien munoko soupu soupu ah ndeko musicien munoko soupu soupu yebisa biso vocali nini oyo sana ngona mboka oyo ngana so mituna question na ba orchestre na bino bo koma ba porter parole ou bien bo zakapena ba musicien yango na pesi fabricant si le lo raison ah papa yebi ke bana ne baza makaste matiki bango itumba omone ba beta bino patron na bino apesa bino ba chanson. Est-ce que Bachawane est yebana? Est-ce que Bachawane est sala succès? Bachawane est tigala ko sala succès te pona nini? Nketo. Ah? Omoni biloko na ko loba lelo. Oyinanga te na somo na yote. San nanda kuno pasola. Musicien ya munoko soupu soupu ya munoko mai oyo. Akende ko loba. Ko banana wendo na luambo makiadi na pepe kale na batu nyuso oyo ba grand kale na epoki ya wendo. O basali musique ya ki toko ya mboka na biso honneur ya rumba congolaise yo ke nokolo bake patron na yo ale ki yete ba o bazulu kababo mabiso ba o bazulu kababo misisa biso mate bonche toza awa nyonso to sala ka awa na se e futa maka awa na se lisumu o bango ba memi mukumba bango ba memi eza mukumba ya kokangisa nga pe kolalisa nga na boloko. Ah! Lisumu onion solelo kweli bango batu bakufa. Interpellation à l'état. L'état so bengisa organisateur na service à sécurité et sala ki wana chaki ba trouble. L'état so bengisa bango. Nyonso wana eza ponga na lalaka na boloko. Video Félix wasi kwa mukwa bongwa lobi boye. To beta ka pe ba stade yango na ndenge ya bientôt beta ka na ba kisité. Ah! Betakaba stade wana na nenga bientôt betakango na bakisité na iko vanda na kanisi lisusu fumu pa kester ah kester mama yebisa kingaye na pesa siko modo dria makasi ko banda lelo na za ko s'adresser na ken piano mutalikasu manike oya ko lekalisu na télévision ko finga bana wenge akuta nangai oya ko leka na télévision akofinga wenge maison mère wenge BCBG wenge nyonso wenge ya Jésus de Niance wenge ya wata wenge tonia oya ko leka na télévision akofinga wenge ndeko nanga oyokele mawa ponga na koloba mutabunda kananga sate soko ina makambo ya salité to finga na makambo ya salité soko ina mabanga na ko beto mabango ko kamwa. Moko ya bosolo na politique ya mboka na biso babenga ke na kombo ya papa sango papa nzamba pambola yo na tuna ki kutu mituna nga lobi oh mais sango na likambo silence bo enenge nini ye baza bano babenga ka bano ya ba warion nga na bite nzoka sango za warion te sango za analyste politique un bon journaliste na tuni sango
alobi na ba télévision ba nyoso ba yoki insécurité na kati quoi rouge azate il paraît ku tunga na yoki ba quoi rouge moko ba yaki wana ya simandaku tango ba komi ba tu bazo kanga mabango ba komi ko filmer li sou bato na alobi te atako ba tu ba nga ki ba condamné nga ki makam na zolo besa na nzela te bo solo na politique a confirmé makambo na zoloba na changé chaîne na télévision na eko mona chaîne o ba benga ka magazine ya quel boule o ya David Ntsala David Ntsala David Ntsala o ba benga ka ya quel boule l'homme du moment l'homme du moment quel boule et kititi na famille ya parmi bato ba kufaki et kititi na famille ya mwana moko soki ba image ezali 13 ans nga ba image te a balancer yango et kititi na famille wana pour na ko confirmer été stade wana et bomisi batu ce qui déjà numéro 1 il y a sécurité azo uta likolo azo ku ya déjà tina c azo bimakuna na c ya podium lokola mutu auti ko lokota ba masangu nenge bana ba fazer ba lokotaka c'est que insécurité ezala ki makasi le jaloux c'est souvent celui qui t'appelle frère ou ami celui qui connaît ta vraie valeur et il t'envie pour ça il est hypocrite double king mopao. MS frappe encore Banalala. Je suis congolais, fier de l'être. Dans le bocal, en gandé, ils en arrivent. Pour un amaï, ils ont qu'un débrisque. Akakolo, batte, kunana, est-ce que pays nanga et ton daba richesse. Mais n'a pas les bols et la sécheresse. Dans ma capitale, trop de kuluna. Talana, boutou, basse, bordeka. Ah bah, du diable, vous j'en ai de quoi à manger. À manger. Je vends des millions. On rit chasse à la belle de l'élango. La reine du gueule fait les salamis. Dans la guine à Molini, les lomines d'appeler. La question, le bon hé hey, mes amis, c'est toujours moi le grand chanteur d'Afrique, meilleur chanteur à Congo, Didier Lacoste. Je viens pour vous dire que nous avons mon mot de trésor au Congo. Allez, écoutez ça. N'allez la bino fort, boyo kacha, bo jige, nous allons les gens tout. Yaka au kanga et molaji, trésor, au Congo les jeunes entrepreneurs. Excellence ministre Mazenga Mokanzo. Bae banga la quartier, Madame Trésor au Coco. Balobaka nanga moi sa trésor aux ala kachanti. Au commissaire kanda kanda tuna tabi tu katoto. La Tunis Cédric et Lungu trésor à l'inginini. Bae banga mokolo. Nayebi lo lenga batu oyo. Nayebi bango bien. Nayebi ba hypocrite o très bien nayebi bango. Nayebi ba hypocrite o très bien orchestre o nayebi bango. Nayebi ba hypocrite o très bien orchestre o nayebi bango. Bato bazo luka ba faire souffrir biso. Bato bazo luka ba kotisa biso na ba boloko. Eza bato a mbongo, eza ba konzi, eza ba député, eza bato a minene o baza ba renommé na mboka oyo. Meko bosa na te. Tongo moko ekotana mwana moko aza na kati ya libumuna na bota mite lobi akozala depute akobenga papa lobi akozala ministre akosunga ngai lobi akozala entel entel akobenga ngai pe akopesa ngai mbote message nyonso na pesa na république ya Congo mobimba esalama ngai mutu na yebisaka ye akobeta arena abeta yango ngai mutu na lobaka après 5 ans événement ya coronavirus ekoya. Lelo événement coronavirus batuba banga. C'est-à-dire naza munoko nzambe. Naza elobeli ya nzambe. Batu ebele ba utiliser kanga lokola mutu aliboma lokola infu. Batu ebele ba utiliser kanga lokola mutu aliboma lokola infu. Mais bazo bosa na ete ngai pona bongo la motema. Mutu ayebisanga sakolela nga boeke yoko za mosanda mezala mutu aliboma. Naba nyei naba fulu na nzoto. Alaksinga musa palobi yolo boko zala mosala nzambe munene. Bana changu ozana nsele ozana maluku ozana nchili ozana kimbateke
Osana masina nga mutu na pesa ka mododre ya changu mobimba tokuta na le 25 décembre na stade ya ba responsable oko mona ba croix rouge bazo tambola na hélicoptère ah oko mona ba croix rouge bazo tambola na hélicoptère atala mutu akweli wapi mutu akufeli wapi ya goga ni wata moto da tembe to suba mesure moko na minute wata afuti mbongo na cinquantenaire le 25 décembre. Mon pont, mon conseil, confie l'homme à circuler dans les États-Unis. Bana Canada, bana États-Unis. Bino batu bafona kan États-Unis, na Montréal, na Dallas. Bon luka confie l'homme idée, bon lundi la bosse va programmer. Mon pao, azo beta na kati États-Unis, azo sala tournoi américain. Na âge à 66 ans. Succès Nicolas, succès, succès, azo salaté. Papa sala attention na bano yo bimise. Bienvenue dans Tam Tam Réalité. Dans ce concept, nous interviewons nos clients et nos clientes et nous parlent de Tam Tam. Aujourd'hui, c'est le tour de madame. Bonjour. Bonjour Néo. Comment vous vous appelez? Moi, c'est Porcheline. Porcheline. Alors, vous allez où? Moi, je vais à Bruxelles. Vous allez à Bruxelles? Oui. Alors, dites-nous madame, pourquoi vous avez choisi Tam Tam? Vous choisissez toujours Tam Tam Voyage? Mais je choisis Tam Tam because ils sont toujours à l'heure. Il y a un bon service. Et la voiture est toujours en clim, hein. Il fait pas chaud dedans. Et voilà, il est toujours bien. Vous pouvez dire quelque chose en anglais parce qu'on sait que vous êtes plutôt anglophone pour les gens. So, I recommend you to book with Neo Tam Tam. He's always on time. His service is very good. And you'll be very comfortable in his car. He is the best. He is the best on all of the converturage déjà. Donc, converturage. Le best, c'est Neo Tam Tam. Thank you very much. You're welcome. Ah, Neo, Neo Tam Tam. Ah, Neo, Kuba Misola Tila Lola. Ah, Neo, Neo Tam Tam. Ah, Neo, Kuba Misola Tila Lola. Yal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 
0D. Vous pouvez vous abonner à notre chaîne YouTube, Sacerdoce TV, sur Facebook, Israël Kone. Mais voilà notre adresse. Vous pouvez venir nous joindre et prier avec nous chaque mercredi et dimanche, de 15h à 18h, du 9 rue de la Poterie Saint-Denis. Que mon Dieu vous bénisse. Mesdames et messieurs, Mathieu Bonché, toujours avec votre émission PC La Plus Plus. Bonjour, bonsoir. Là, vous êtes en train de suivre cette émission avec 001 Moko Yayambo. Vous allez ramener à Congo. Mathieu Bonché, les journalistes sans complexe, sans parti pris. Je suis là pour tous les artistes et musiciens congolais. Merci beaucoup à tout le monde. Mathieu Bonché, face à l'Ité Akanda, notre pasteur Lité Akanda. Avec lui, on va parler par rapport à nos stars congolais. Pourquoi pas par rapport à l'actualité du moment. Bandeko Bakoufa qui est bélé le 29 octobre dans le stade des martyrs. Il faut tout sola yango. Parce que na yoki bandeko bako lo bilango trop. Mbote na bandeko nyonso ba lingarabiso. Ba o batiaka biso na ba page. Ba zo yiba ba émission. Pour ba publier. Bozo salara publicité na biso. Merci beaucoup. Na confiance na bino. Et puis to lo bela. Actualité du moment, Kofi Olomide déjà aux États-Unis pour les tournées. Donc Kofi a robeta na Atlanta, robeta na Dallas, a robeta na ba pays ebele. Kofi a déjà na New York. Donc l'artiste et musicien Kofi Olomide, notre artiste de notre pays. Donc merci beaucoup pour les concerts Yambongo parce que yé ba futa Yambongo ba kota concert. Notre ambassadeur Dabolo King Kofi Olomide tournée des États-Unis déjà na kata New York. Merci à notre artiste. C'est pour notre concert. On a profité d'appeler ça. Merci beaucoup à notre maître le plus responsable, notre maître Serge Mundu. On a aussi merci et bien bana masina bana njili bana maluku bana ntsele. To voter on encore maître Serge Mundu. En tout cas, maître Abouesso, tu as dit 4. Mais Maramse changea déjà. Maître Serge Mundu, respect à vous. Et merci à Yuyu Kabouikou depuis Paris. Merci beaucoup à Arsène Toya, les jeunes millionnaires. Merci à Arsène Ilodi depuis Dallas. Et pourquoi pas, Maréchal Souve Iyessa. Bambo Tebele, na profite na pesa mbote na Yuyu Kabouikou depuis Paris. Merci beaucoup. Yao Dilo Mampouya Yaya Nanga, merci à bienvenue Vangasele et Nabo Sanité Malela de Londres, le champion Bambo Tebele, Yassam Kunku, le nécessaire Bambo Tebele, na profite na pesa mbote na bandeko tout balinga ramatse bon cheba na Changu tout le PDG Onifa Bambo Tebele. Merci à mon vieux Jordi Samba, le procureur. Nabosaniyote, Mathieu Bonché et Lité Akanda. Merci à Yaya Alain Silo, Yaya na Mama Silo, Mama na Chloé, Eni Silo, Bonhomme Silo et Nabosanite famille Silo Mobimba. Lité Akanda Mbote na. Mbote Mathieu Bonché na émission na yo ya PC la plus plus. C'est très important parce que plus tokoloba lelo, plus tokoloba lobby. Plus lobby okuna parce que plus eza eloko motuya na sepela kana réflexion makasi émission na yo ce qui tozotanga parmi ba youtubeurs ya mboka na biso parmi ba oya mwa mayele pona YouTube ya mayele bazaka pena mingi te parmi ya mwa mayele yoza na kati. Merci beaucoup. Et tant unamona ka émission no ya pesela plus plus. Et zongi sakangamba la moko na kanisa initiative plus ya maman Olive Lembe Kabila. C'est-à-dire réflexion na yo penza e kenda ki toko makasi et la ki si ete Mathieu Bonché na émission na ya pesela plus plus azamuto amayele. Tata pambola yo, merci pour l'invitation. Ndenge tangu nyonso ozo salanga confiance ozo ya kotianga micro poto solo la oyo omemela kangai kolandisama bactualité pe ba sijeningo uti koloba na pesi libota na nzambe nyonso bisika bizwa mibino mbote ya motuya tata na ngai ya likolo apambola bino bisika bizwa mibino. Mathieu Bonché, na yaka na television pona komi lingisa epai na batu te na makasi lande loko bien. Okay. Na yaka na television pona komi lingisa epai ya batu te na makasi omoni mokilo toza omi lingisa na makasi omi lingisa na makasi te ko satendre te na vie ya kongole to na vie ya mokili mobimba kozelate batu nyonso ba linga yo. Eza na bato bako linga yo, eza pe na bato bako boya yo. Na ebi saka batu boye. Lelo mutu asa ministre, lelo mutu asa depite,
azovana na kiti ya parlement papa lobio kolongwa kiti ya parlement ko tikala ezana mwana moko asana na kati ya libumu nanu abimite tongo moke kotana akoya ko vana na kiti wana ya parlement ndeko nanga mon frère ma sœur yo mutu nanu zimu ninga ya mutu ambongo te biso lelo soko teli ba vina biso bien balité ya kanda bato bazo luka ba faire souffrir biso bato bazo luka ba kotisa biso na baboloko eza bato ambongo eza ba konzi eza ba député eza bato minene o baza ba renommé na mboka oyo meko bosa na te tongo moko ekotana mwana moko asana kati ya libumu nanu abota mite lobia kozala député akobenga papa lobia kozala ministre akosunga ngai lobia kozala intel intel akobenga ngai pe akopesa ngai mbote. Vraiment, c'est le pasteur Lité Akanda, frappe na retour, moutakala nan kolo, nenge mi kolo, ba renomé ngaï, ba zobe nga kombwa sika, mbeli a minu mi balé. Kandereni. Kasite, c'est-à-dire, go kate on a gauche, go kate lope na droite. Merci na Aimé Ponda, Dollar Boss Tata Pambola yo. Merci na Fondation Eric Mwamba. Fondation Eric Mwamba, Eric Travel Oezo Sunga, ma beauté belé. Merci na Fondation Eric Mwamba. Merci na Meso Kitamsi, Pablo Kitambala pour na soutien na yo. Nengozo tika nga ite mutakala na nkolo à tout moment. Merci na Fondation Mouchi, Trésor Mouchi, Papa Social. Tata Pambola yo pour na Fondation no ya kitoko. Nenge boza derrière l'ité ya kanda bozo tika nga ite. Merci na Kokodema, Bisika Bizouami yo. Tata Pambola bandeko nyonso ba diaspora nyonso apambola tous les amis de pasteur Lité Akanda bisika bizwa mibino apambola Alain Silo bisika bizwa mibino apambola maître Mabende ba charge ba oya ngai nyonso parce que chacun azana population na ye ngai pe bo kitabo mata na mabena ngai na kibuzengi na ngai na zape na population o baza derrière ngai pour na ko soutenir œuvre de Dieu pe musalo na zali ko sala. Merci na tournoi oyo mopo mokonzi ko fio lomide azo circuler na kati États-Unis bana Canada bana États-Unis bino batu bovona kan États-Unis na Montréal na Dallas boluka kofi olomide bolandela bozo ba programme mo pao azobeta na kati États-Unis na sala tournoi américain na âge à 66 ans succès Nicolas succès au salaté papa sala attention na bano yo bimise hein? Merci beaucoup Mathieu Bonché. Voilà, merci beaucoup l'été à Kanda tournée américaine avec Double King Kofi Olomide. Nabige ba congolais ba nanzala mo pa ba kozala wana ba kotondama et ko sala vraiment très très bien. Ce maître na pesio ba mbote belé et sans oublier le boss César et tobe nanan. César Pasioti. Pasioti. Hein, obikaza patron hein. Le boss César Pasioti yangweloboko ya Nzambe. Le grand patron César Pasioti yangweloboko ya Nzambe. Bongo maître Serge Mundu. Ya biso moko maître Serge Mundu. Changu bokita bo mata. Maître Serge Mundu, yende toko voté. Yende toko voté nanko Maître Serge Mundu, tata pambola yo. Espoir à bala tiangu Maître Serge Mundu. Et la profiter na pesa merci na bandeko nyonso balingara émission audio oyo Mathieu Bonché. Elité Akanda, pesela please please. Donc on est ensemble. Balobine de comment pe ya mbongo atala rabiso Fondation Mubas. Stone Mukendi. Les millionnaires. Stone Mukendi za na bakara buzobe. Eh. Tata Pambola Stone Mukendi atana bakara na wana ya buzoba tata Pambola kaka. Merci beaucoup l'été ya Kanda actualité zo dominé. Ngo mutu na yo oyo ya Luanda. Pablo Kini. Chen déclarant. Karo azobeta yango te. Est-ce que Pablo King ko beta pena carré ba niveau oyo? Oli banga wezo ningisa mokili mobimba na emission apesela please osuki to buaki awezalo kwa album ne bimi Matia Leopang ni yango batu bazo zela batala Pablo King tata Pambola kuna na Luanda le jeune déclara merci beaucoup lité akanda message no yelibiso lelo parce que kulamuka ko so siliki makasi nazo ebate position za ndenge nini voilà position za kitoko makasi biso toza bana na Nzambe toza bana o Nzambe apona utakala ningana ebisa kiyo na debi awa ete ngana lobi na yaka na televizio komilingisa na makasi te na yaka pete po batu balinga ngai ngane ngomoni ngana yaka na televizio a Mathieu Bonché ngai na koli plasi oyo mafinga e finga maka
nayebi degré ya ko fingana na batu omoni nga so na lobi Mathieu Boche to fingana 5 minutes ezebele batu batondi balobi te mutu ayebi ko finga batu ah mutu ayebi ko finga batu ah mutu ayebi ko finga batu nani parce que na koli na quartier oyo batu bayebi ko finga makambo a salité. C'est-à-dire nga suki mutu afingi nga inengo mona kana ba commentaire yo zoba imbécile be mama na yo na sekaka makasi po na koko bimise loko moko et bloqué même na chaîne à télévision. C'est-à-dire ma finga ya batu na banga ka yango te bo finga na tongo bo finga na midi bo finga na pokwa nga na zawana tant que lité ya kanda parce que na yana mokilité po mutu nyoso linganga na yana mokilité po munyo so sepela na ngai ngana koko sepeli sayo lelo o sepeli mais lobita mutongo ezotana na yena makamwe ko pesa okanda c'est-à-dire ngai ninge tozalaka na bino boye okoko umela te tozalaka ka nesengo nesengo esengo ese ya in semaine kanda pe ya in semaine na inisaka na mi inisaka ngamoko ngamoko na yena mi inisi pamba kabo edale pamba boyini ngai c'est-à-dire Mathieu Bonché makamwe za ebele ya koloba yope ozanga kape mituna te soko tuninga mituna toko kenango tata pambola yo voilà merci beaucoup lité akanda makamunyo so yela kibiso oyo to sala ki l'émission la fois passée et bimi lokuta obimi lokuta avantirier ozo créer ben information na ndenge na yo batu basali boy batu bakenda ki boy mais nyoso wana batu balobi pourquoi yo mukolo lokola yo liteya liteya mutu ya Serge Mundu, mutu ya Seja Pasogi, Pasoti, mutu ya Pablo Kini, mutu ya Sam Kuku le nécessaire. Okomi lokuta pona nini? Nyoso lobanga na biso za lokuta massage. Voilà Mathieu Bonché. Tika ba traité nga nenge sengeli ba traité ngai. Nayebi lolenga batu oyo, nayebi bango bien. Nayebi ba hypocrite o très bien nayebi bango. Nayebi ba hypocrite o très bien ya orchestre o nayebi bango. Nayebi ba hypocrite o très bien ya orchestre o nayebi bango. Bandeko. Omoni lobby tope lobby o kuna yopo kozwa chance ya kokoma leader. Babilo kwe beleta unayaka na televizyon na zo silika batu bazolo ba liti ya kando zo silika boe po na nini. Permetre ngana pesa nanu trouble. Po trouble ye makasi. Epi ngana mboka oyo. Mathieu Bonché. Message nyonso na pesa na republiki ya Congo e salama. Message nyonso na pesa na republiki ya Congo mobimba e salama. Ngai mutu na yebi saka ye akobeta arena. A beta yango. Ngai mutu na lobaka après 5 ans événement ya coronavirus ekoya. Lelo événement coronavirus batu ba banga. C'est-à-dire naza munoko nzambe. Naza elobeli ya nzambe. Batu ebele ba itiliza kanga lokola mutu aliboma lokola infu. Batu ebele ba itiliza kanga lokola mutu aliboma lokola infu. Mais bazo bosa na ete ngai pona bongo la motema. Mutu ayebi sanga sakolela nga boeke yoko za mosanda mezala mutu aliboma. Naba nyeyi, naba fulu na nzoto. Alaksi nga musapalobi yolo boko za la mosala nzame munene. No way! Oto tanga kana katia Bible. Azalaki mutu a milangwa. Metongo moko Noa komaka un grand serviteur de Dieu. Noa zoebi sabatu na tongi bato, tokota. Batu lokwa balinga ki ambia si babu ya ki baloba ki tokokota te. Ngai na mboka o nazalo kola Samso. Samso musala na ezala ki soko touche musala nzambe zalo ko touche Samso. Ngai na mboka o nazalo kola Job. Pasi na ngai balinga kaba memanga na ba terrain moko boye po ba flatte ngai ba komisa ngai ya bango po na teka bondimi na ngai. Na ko teka bondimi na ngai te tant que nzambe nanu ebi singa te na teka yango. Mathieu Bonché. Naebi saki yo boye. Nyonso oye leki na kati ya stade. Bokende ko luka lekechu. Bokende ko luka lekechu. Oye bisa lekechu. Mutakala na nkolo bilobe la zoloba. Tondima ki yete. Po tondima bimisa video na iye na kimia.
to confirmer abimi sakaka to confirmer makambo ngana sakola ki pona concert eza ya solo to eza ya lukuta kende kotuna bato bazalaki na kati wana bayebisa yo nini oele kaki na kati onsha na bokebi trouble moko ekoti na minute ona mboka ona ko papolela ngo penza batu bien surtout l'église c'est bien moins incontestant. Nako beta bato lolengo na papolo na nyati yo na kwesi yo okota hôpital e bale kawuki bambi seminene babimi vimana soko vimana pasuka soko pasuka oko sale lo kote bible zolo ba chaque chose a son temps bible zolo ba chaque chose a son temps oyo nyoso yo zo sala lelo eza na bato ba bandang yango eza na ba kolo histoire mwana moko ya mukie ngana zo kamwa lelo na orchestre orchestre baby orchestre ya musique lelo e baby maître ya sécurité a comment porter parole maître ya sécurité musala na reza sécurité mais a comment même ko kene ko le katina be mission pona ko lobela musicien o ya kengelaka yo musicien lobio ko sala carrière munene pe ya mulai mais musicien so kwa ko eba niveau na yete Mathieu landa biloko parti par parti pour ça biloko moins à très capital musicien oyo munoko soupu soupu o mai mai musicien ya munoko soupu soupu ya munoko mai mai oyo akende ko loba ko banana wendo na luambo makiadi na pepe kale na batu nyuso oyo ba grand kale na epoki ya wendo o basali muziki ya kitoko ya mboka na biso oneri ya rumba congolaise yo kendo kolobake patron na yo aleki yete patron na yo aleki yote yaya ozo saka na wendo mbongwe komi na Kinshasa mbongwe komi Katanga mbongwe komi na Goma mbongwe komi na Bandundu mbongwe komi Kisangani baninga to sepela mbongo baninga ye wololo franc congolais y avec toi franc congolais ndeko musicien munoko soupu soupu ndeko musicien munoko soupu soupu yebisa biso vokali nini oyo sana ngona mboka oyo ngana so mituna question na ba orchestre na bino bo koma ba porter parole ou bien bo zakapena ba musicien yango na pesi fabrigasi le lo raison yango na pesi fabrigasi le lo raison yango na pesi fabrigasi le lo raison papa ebi ke bana ne bazama kastematiki bango itumba omonde ba beta bino patron na bino apesa bino ba chanson est-ce que ba chan wana yebana est-ce que ba chan wana sala sixe ba chan wana tikala ko sala sixe te pona nini nketo nketo ndeko bomi lobela to yeba ba poste na bino na kati orchestre oza porte parole to za musicien landa okanga mutu alukuta ne nguyambi ba pe oza lukuta oui voilà biloko tango to lobaka bato ebele ba mona kabiso lokwa mitu ezo sala te to sala ba black landa bien omoni biloko na koloba lelo oyinanga te na somo na yote san nanda kuno pasola pasola sanyo yote na ganga biloko na lia nalandi moko ya mutu ya bato ya mayele ya mutu ya mayele ya mboka na biso babenga kaye sango bosolo na politique a confirmé na munoko na ye insécurité o ezalaki na kati ya stade landa bien insécurité ezalaki na kati ya stade wana mutu azolo bango moko ya bosolo na politique ya mboka na biso babenga ke na kombo ya papa sango papa nzamba pambola yo na tuna ki kutumituna ngalobi oh mais sango na likambo silence bo enenge nini ye bazabano babenga kabano ya ba warion ngana bité nzoka sango za warionte sango za analyste politique un bon journaliste na tuni sango sango alobi na ba télévision ba nyoso ba yoki sango alobi boy la ngana zo répéter ka malobo sango alobi
sango alobi boye averfié atambila simoko ezate batu ba ekokota plus de 80 000 personnes insécurité na kati kwa rouge azate il paraît kutunga na yoki ba kwa rouge moko ba yeki wana ya simandaku tango ba komi batu bazo kanga mabango ba komi ko filmer li sou bato ah kwa rouge aye wana na kati batu bazo kanga ma yazo filmer na artiste li kola podium na regretta ki na lobité atako batu baninga ki ba condamné nga ke makam na zolo besa na nzela te bo solo na politique a confirmé makambo na zolo ba neko vanda lisusu neko tela télévision le monde longi moko lokola ngubu ah na monye longi moko lokola ya ngubu ah na monye longi moko lokola kisimbi nani wala ya lipopotame ah na zengi na kombo ako benga ye ah yaya pona nini niveau ya ki irresponsable boye irresponsabilité ya boye pona nini yoke no lobake ata mutu moko te na concert wana akufi ah ata mutu moko te na concert wana akufi oyebike tanguna monye longi ya tata oyo Azabe parmi les anciens journalistes, Azabe parmi les anciens porte-parole de Mboka na biso. Manabi oh, mais l'hippopotame oyo, ngubu oyo aninga loba nini. Papa, et comment ki tina niveau na zwali bangana beta na TV pour na monya longi ya tata oyo ki simbi oyo, tala mutubul ko vota matama. Longi lokola l'hippopotame, ah? Ki simbi, ah? Ngubu amai. A bimi na télévision. A contrôler la agité. Mais qu'on comprenne na Congo, bato to considéra ka bato mayele ya tangwa kala. Koko le komi koko misa bango lokaba ki zengi. Non, on a messe ce quoi qui s'en là. Chef, ma mère m'a passé l'en qui s'est parce que ma mère m'a bato sur la piste. La scène m'a qui soit chimna pour la katia ba ou joli mela. Chef, ba na la ba ni comme moi si ça fait pas. Inadé. On monde beaucoup faka. Oyo, oyo, oyo. Bino que ce bon ami nous dit là, on le connaît qui c'est un d'accord. Papa, on y évite que le laboratoire met un missile et c'est une mission solution. Où t'as qu'à là? Solution. Ignorant. C'est un lanceur. On monde oyo. Signaliste suppositoire. Oyo. Signaliste comprimé. On a pas hémorroïde. Voilà. On m'a dit des ostéomyélites, oyo. Et ça pour la faiblesse sexuelle. Et pour la fragilité pour la basse. Et quoi aider ma casse. Mais borax, ce sont aussi ces traitements nions tout. Il y a hémorroïdes. N'est-ce qu'il y a un combat de la coulango? On a un zot d'abus sur papa. Ce qui pour l'ingi, on mesure. Ma centimètre non avant ben de copacula. Pour me colocer ça, on commence les sous, on commence les box, toujours champion. On comprend. Ma question non sur la question, on pose moi si comme soutien à Congo, caca dans laboratoire, mais à missile. Et puis, et salami na banzete à Congo, banzete caca à Congo, banzete mon soutien, y a Congo nde. Maman n'a cossi. Il est pas trop cossi. Et puis, dans le master, na niveau de l'université Marie Ngouabi, na niveau du Canada, na transformation des agro-ressources et puis préparation de cosmétiques, thérapeutiques, naturelles. Dans le livre, dans le laboratoire CRMTA, ou le laboratoire MMC, spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire, qui est à partir de la nzete na biso ya Congo. Qui si nous sommes au bout du monde à la CRMTA et subir bah essais
toxicologique et puis bah essai clinique où ils ont ça la différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi bah étude et bien et puis bah qui si on est dans la sérénité ya ils allent homologuer la ministère ya santé c'est-à-dire ils ont la bah autorisation d'ouverture et d'avoir bah autorisation ya mis sur le marché au niveau ya mboka et puis les banda ya mboka bah qui si on est toujours produire la sérénité ya. Et puis, on peut m'amener n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence pour les autres à la mort du biso, na ba tradi thérapeute ou ba naturo thérapeute. Et où y a biso? Donc, une femme. Awa na laboratoire, mes amis, si! Docteur Pichou Tonnele, yéde savoir! Balobi tout bon c'est les salles si fêtes. Otié colis lelo partout dans le monde. Lobi n'ango basi. Otié lelo na Paris. Lobi na kine basi. Otié na Paris. Muteta zinazu. Otié pour le babi Emmanuel. Hein? Les salles si fêtes. Y'a Yemei Emmanuel. Otié colis lelo. Lobi dosui. Donc yeba Valeria Emmanuel. Si ya. Oh y'a l'ingara vu de loin. Tinde langana. Les salles si fêtes. Otié lelo. Lobi nazui. Ayola. Bana mokili mobimba bana Afrique du Sud bana Paris donc il y a 5 continents nyonso bobangati soro monika agence fret ou eza ya fondation de salisi ya Emmanuel tabiloko lelo lobi ozui. Ah Emmanuel, quel miracle, quel miskit tala conscient photo pesio biso na sapu na fret na biso tuke na markade na Statorus Emmanuel fondation de salisi fret tuke tutie. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Ils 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 ont été en train de tant que Sabino fondation pour bangoba bandana biso na fondation depuis ta là. Ti lelo to komi ba immeuble azaka kawana na biso. To ebino e mameya fondation fret. O fret ta kabilo kono wapi? Ko ti sa kabilo ko wapi? Sa ba deja 3 après koma olembi mais awa nde makambu. Ah bata ba nde to zo linga po makambu eke nde liboso. O che bilo kono lelo o zino bi. O tche lelo o ju lobi. Nga la komanda ki net na nga lobi. Lelo na jui. Yango na lati. Ah oui, toza musikate. Na France, eh? Na France na rimarkate. Bana chato rouge wa ima kam na zo lobi la. Bana chato rouge wa ima kam na zo lobi la. Biso e ratakate. Frete biloko lomi tukala onde ngo zingi. Frete yango. Biloko na yo. Frete. Ah frete. Apis mbongo mke biloko ebele. Ah, e mame ya fonda. La seule issue est si frette, il y a des macabres. Coco le comme Coco mis sa bango loko ba kizengi. Maître Serge Mundu aza mayele. Maître Serge Mundu s'est confirmé originaire ya bana tchango ba yebi que Maître Serge Mundu muto a mayele. Abota ma mayele azokola mayele tokei. Mais nazo kamwa. Yango na ko comprendre que fimbu na yemo ko beta kai na parlement, hein, et vimbi sa yemutu. Hein? Na linga yo loko wana makasi ne mochaka a. Yango na ko comprendre ete fimbu na yemo ko beta kai na parlement. Yango e fimbi sa yemutu. Hein? Mais go comprendre yango fimbu na yemo ko beta kai na parlement fimbi sa yemutu. Hein? Marte eng na na na. Tala na lo bata Marta batwaza awate. Mathieu Bonché. Na yoka ki malili na ntoto ngalo ye nzambe. Awa nga na koti prison pona lobi makambo ezana ntilate. Hmm. Na chande chaîne na télévision na yeko mona chaîne o babenga ka magazine ya quel boule o ya David Ntsala. David Ntsala. David Ntsala o babenga ka ya quel boule l'homme du moment. L'homme du moment quel boule et kititi na famille parmi bato ba kufaki et kititi na famille ya mwana moko soki ba image ezali 13 ans ba image te a balancer yango et kititi na famille wana pour na ko confirmer ete stade wana et bomisi batu. Mm. Bozo landa. Mm. Natali ni sou soubien na ba télévision. Mm. Neko mona nga lobi te.
ce qui déjà numéro 1, il y a sécurité. Azo wuta likolo azo kuya déjà tina se. Azo bimakuna na se ya podium lokola mutu. Auti ko lokota ba masangu nenge bano ba fazer ba lokotaka. C'est que insécurité ezala ki makasi. Na yeko confirmer yango na quel boule pe na yeko confirmer yango na bosolo na politique. Aliro makambo zo kende. Esengeli ba konti ba sunga biso ba tela biso makambo yo. Po rébellion na mboka oyo tokoko se retrouver pe e bani na ba compagnie ba société ba sécurité ah rébellion pe na mboka oyo tokoko soutraper bo tongo moko to la muki bo e bandeli na ba société ba sécurité po baso sa la musala na lolenge oyo esengelite ngai na mboka oyo mutako kosanga zati ne ko landa Félix waze kwa mukwa bongo na sana ba preuve belé ba vidéo Félix waze kwa mukwa bongo lo biboye to beta ka pe ba stade yango na ndenge ya bientôt betaka ngona bakisité ha to betaka ba stade wana na ndenge ya bientôt betaka ngona bakisité na iko vona na kanisi lisusu fumu pa Kester ah Kester mama yebisa kingaye kokota nganga teo okoti ndanko ya nganga wana matalio nzambe nanga oh mama yebisa kingaye kokota nganga teo Soko koti nako ya nganga, wana matalio nzambe nangaye. Mathieu Bonché, balobi boye. Ngana lobaka makambo yo, avant, na lobi, ah, babuwa kinga na podium. Batuba seki nga yi, batuba moni nga initil, batuba moni nga zoba, batuba kritika nga tala zoba. À côté prison, ayo kango nenge zalaka. Merci. Namokili oyo nyonso to salaka awa na se e futa makaka na se. Bawo bazulu kababo mabiso, bawo bazulu kababo misisa biso, Mathieu Bonché. Toza awa nyonso to salaka awa na se e futa maka awa na se. Lelo oyo tala charge na ibisaka bango na lobby. Oh bino bazulu kababo sala ngai eza mukie. Mais oyo nzamba kozung cela bino comme retour ninga na lobaka flash frappe na le frappe na retour wane zasko frappe na retour obokutani nango na minute dépense bokunda bibembe l'état pa ko interpeller bino bokota baboloko lisumu nyonso wana Mathieu Bonché kangé loko na zoloba lisumu o bango ba memi mukumba bango ba memi eza mukumba ya kokangisa nga pe ko lali sanga na boloko ah! Lisumu onion sur le kweli bango batu bakufa. Interpellation à l'état, l'état so bengisa organisateur na service à sécurité et sala ki wana chaki ba trouble. L'état so bengisa bango. Nyonso wana eza ponga na lalaka na boloko. Balali saka mosala nzambe na boloko te. Sikoyo. Na pesa programme ya ba responsable po wana ezala ki ya ba irresponsable. Le 25 décembre, Bana Changu, Osana Nsele, Osana Maluku, Osana Nchil, Osana Kimbatseke, Osana Masina, Ngamutu na pesaka mododre ya Changu Mobimba, Tokuta na le 25 décembre, na stade ya ba responsable, Oko muna ba kwa rouge bazo tamula na helicoptère, Oko muna ba kwa rouge bazo tamula na helicoptère, Atala mutu akweli wapi mutu akufeli wapi, Ya goga ni wata moto da tembe, Tozuba mezir moko na minito wata, Afuti mbongo na cinquantenaire, Le 25 décembre, Ko nini, ambulance nyonso, Ambulance nyonso, Oye salaka na cinquantenaire, Tozui yango. Ambulance ni osa kana mutombo dikembe. Tozui yango. Tozui ambulance ya ba hôpital ba maser. Tozui yangaliema. Tozui yango déjà mikolo ni osizola la wana pona date le 25 décembre. Wata goga ni moto na tembe. Alobi e bougeté. L'homme de mi ange mi démon. Mi ange mi démon. Bana changu nga mutu na zoe bisabino. Ba uteko ya changu ame ba yambaki bango biente po bazabe infiltre bo lalisa mwana changu na prison. Tanke bo lalisa mwana changu na boloko mutu ako yamba bino bia na changu azate. Se mwa ki kordon changu. Papa nga na changu so na bina peso pouvoir na opeso pouvoir. Ndongo mwoni nga na tele miyao. So ina boyi na boyi. Bana changu ka nena utiko tanga senko mini sele maluku. Kimbanteke njili masina.
Bisonyo sur le 25 décembre, tokuta na stade des martyrs pour nous soutenir Watam. Deuxième lissousou, modo de on a zo pesa. Bon partager vidéo oyo. Le 10 juillet. Le 10 juillet na ngonga 19 novembre. Le 10 novembre plutôt. Bande ko bon limisa pona zape muta malade ya mutu. Le 10 novembre, novembre oyo. Le 10 novembre oyo. Tokuta na bisonyo sur na aéroport anjili pona koyamba moko ya ba golua. Moko ya ba wenge, Jésus de Nian si le padre moto ayambo faire gola, na la kisabino force ya changu. Na la kisabino ke ngane na za mukolo changu. Na la kisabino ete changu za mabele mame. Kaka ninga na zolo ba masina, kimanteke, njili, nsele, maluku. Biso nyo soto kutana, pona ko soutenir, mwana na biso oya zaaki mikolebele na mikile ya poto, autaki na ba prison, peto ko yambaye avec honneur. Pelo kumu koyamba Jésus de Niance le padre motoyambo papa na Hervé tozo yambaye programme mususu ban États-Unis ozana New York ozana Dallas mboka ni lisuku na Atlanta Atlanta wapi mususu mboka byo mtu ebaka bamboka kuna keka États-Unis États-Unis mobimba Jogo Saddam Indala na kati États-Unis Maître Patrick Mpiana na 4 États-Unis héritier mpaka 7500 giga na 4 États-Unis Kofi Olomide azana bino wana Kofi Olomide azana bino wana na pesa siko modo de ya makasi kobanda lelo na zako s'adresser na Ken Mpiana Mutalikasu manike oya ko lekalisu na télévision ko finga bana wenge akuta na ngai oya ko leka na télévision Arofinga wenge maison mère, wenge BCBG, wenge Nyonso, wenge ya Jésus de Nyance, wenge ya Wata, wenge Tonia Tonia. Oya ko leka na télévision, akofinga wenge. Ndeko nanga oyokela oyokele mawa. Oyokele mawa ponga na koloba mutabunda kananga zate. Soko ina makambo salite to finga na makambo salite. Soko ina mabanga na ko beto mabango ko kamwa na milangi ko mekate lichette na simba banda bumwana. Masasipe na beta. Tata Pambola, Kongo Mobimba, tous les amis de l'ité à Kanda partout, bisika bisoua bino ba papa ba maman. Merci, papa na bino yeyo, nzamba pambola bino. Merci. Merci beaucoup, papa l'ité à Kanda. Merci à maître Jean-Louis Essoma, notre avocat. Jean-Louis Essoma, notre avocat, maître. Merci beaucoup. Et merci à ma maître Toubalingara Mathieu Bonché, maître Serge Moundou. Merci à Fashion. GM Fashion. Hein, j'ai tout mettre. Nazoui information Lelo. Ba musicien Nyonso ba beta ki stade. Ba Kati Brazzaville boutou boutou na boîte. Nazoui information Lelo. Ba musicien ba beta ki na stade. Ba Kati boutou boutou na boîte ba Kimi. Ba Kimi. L'été à l'obaki a rolandé la bino partout boko zala to kimi na braza mukolo kozonga ba okanga yo. Ah l'été à Kanda. Merci na honorable Francis Tshibalabala li kofia changu. Tata Pambola yo. Merci na honorable Ogi Kalonji. Ogi Kalonji. Honorable Ogi Kalonji. Papa Nzamba Pambola yo. Merci na ADG Eric Mwamba. Merci na Papi Bunzi, papa français. Merci na Yannick Nia, acteur à film et Rombox. Millionnaire. Millionnaire. Merci na Prince Sassa, les sénateurs en vie, Kuna en Afrique du Sud. Tata Pambola Bino. Merci na Trésor Mouchi, Fondation Mouchi Mobimba. Merci na ADG Eric Mwamba, Fondation Eric Mwamba Mobimba. Tata Pambola Bino. Merci na Mohamed Moleka, le seigneur de la ville. Molonga ni ya mama charity moleka po babenga babilité akana mikolozo talama na nenga lise Mohamed Moleka Mohamed Moleka le seigneur de la Mohamed Moleka Mohamed Moleka le patron Mohamed Moleka azota la biso voilà to pesier bambote belé il y a kabishi mutu wa dollar trésor massa Alain Visor atala yo Alain Visor tata pambola yo na Angola Alain Visor tata pambola yo a pambola ba oya nga inyonso. Je vous aime beaucoup, Tata Pambola Bisso. Jaguer Manette, depuis Luanda, Nakikolo, Bambote Belé. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. On est arrivé presque à la fin. J'ai tout metta, donc, Bambote Belé. Merci beaucoup. Nabafan, Toubalingara, Mathieu Bonché. Armel Monizi. Bambote Belé, PDG Niva. Et pourquoi pas, topé ça. Merci à tous les artistes et messieurs congolais. On est là pour bien travailler. Landou Mouzinga, Mokonza, Ren, Yamer Lili, Pousse, Venanga.
Matou Idol, il y a Deborah Bofando, Bambote Bele, merci beaucoup à Yannick Akini, à le millionnaire, Moninga Joli Ilunga, Fondation Etiquet, et Tobo Sanité. Yannick Kini, il y a un karama kassi, hein? Hein? Yannick Kini, il y a Rombox, il y a un karama kassi, hein? Carré Sili, mais sans oublier Casca Sereka Poison. Casca Sereka Poison. Ngaï Moutoua qui parle à ma casse, Fabrice Ngitavu. Fabrice Ngitavu. Ngitavu. Fabrice Moutoua. Millionnaire quoi. Ah? Oh. Fabrice Ngitavu Moutoua Ngaït. Merci beaucoup. À la prochaine. Bye.